Mais ye moto expliquer nga yango bien comment ba règle ya nsango ndenge ezalaka. Donc ezalaka ndenge nini? Yambo ete bobanda kobeta, esengeli na bino bopona deja ba makolo. Neti nga koloba changer, hein? Donc exemple nga abi changer, ye alobi un pied. Un pied, ça veut dire lokolo na ye moko yango oyo, ye eza oyo nde totemi boye, ya ngai wapi yango, yango oyo ye un pied ne yango oyo nga changer na ngai yango oyo. Omoni ke toza changer, ye eza un, nga eza changer. Ozomona eza boye mpona kobeta yango mpe koyeba ndenge nini osengeli oganye. Abetaka ndenge nini? Otala neti exemple awa sikoyo, nga motu na gagné parce que naza na changer. Soli bande lisusu na lokoso babebisi bongo. Awa sikoyo ye moto agagné po aza na un pied. Donc lokolo na ye yango oyo, soki lokolo na ye oyo te na oyo ya ngai boye, ye moto agagné. Ata kaka lokolo oyo, soki te na oyo ya ngai boye, wana kaka ye moto agagné. Mais soki esali changement de pied, wana nga moto agagné. Neti boye toyebi wana ye moto agagné. Toye susu oyo, nga moto na gagné parce que c'est changement de pied. Ozomona to bokeseni ya makolo. Donc na jeu oyo, mpo na nga na gagné, tosalaka bokeseni ya makolo. Donc makolo oyo na oyo tika ebalani te nde nga na gagné. Soki osali makolo ebalani, nde ya gagné. Par exemple, tobeti makolo oyo na oyo, bimi nzela moko, wana ye moto agagné. So tobeti oyo na oyo, ebimi nzela moko, wana ye moto agagné. Mais soki tobeti, osali ke oyo ebimi, oyo ebimi boye, wana nga nde moto na gagné. Soki tobeti oyo ebimi, oyo ebimi boye, wana nga moto na gagné. Nayebi te soki bokoki mpena video yango malamu. Toye susu boye, tobeti awa, nga moto na gagné. Awa nga moto na gagné. Omoni, eza jeu moko bokola kobeta yango mpe babeta yango rapide te. Esengeli kozala vigilant envers moninga na ye oyo bozobeta na ye. Donc ozala mbango mbango te afin ke oyeba mokolo nini ye alingi abimisa mpo obimisa mosusu mpo ogagner. Poso ozobimisa kaka ngulungulu kaka boye, moninga na gagné. Lokola ofente mpe ofente, moni afente, abominga déjà na jeu wana, ye ye moto agagné. Ozomona, donc eza bopete mpenza. Zwa temps ya kocomprendre video oyo, landalanda yango ata mbala 70 na 7, mbala 7, 77 na 7. Donc sala quoi, big up, salutation na bino nyonso, bato bona mateya oyo. Napesi bino mbote ebele quoi. Toa bien, taka nde toa bien, matanga epimba, toa bien quoi. One love. Tala bango wana mpe babomi bango.